na chaîne na ngai na yeli susu na video mususu pona bino na yene eloko moko o eza ya mukie eza eloko o tosomba ka surtout bana balinyango mingi tosomba na ba shop mais lelo na yepeso na idée o eko ko sala ke mama to ko sala na kata ndaku biso moko pona bana biso tanga sa tozomona ke to komi na moment oyo ezali ya Christmas eza na moment ya Noël bana basenga mwa ba biloko mukie na mukolo wana bazolia bazosakana na place oke ndoko somba okoko kota na Alpha Kitchen oyekoli pe osali yango yo moko. Merci na ba oyo basi basabona soki oza moto asika kobosana kosabone te sikoto soki ndeko lakisa ba ingredient nini oyo tokosala galette na biso. Biloko na biso tobongisi tokosala galette na biso na mokona lelo tozana surf raising flour tozana miliki tozana nido tozana sukal tozana manteca vanille tozana baking powder tozana sucre vanille pona kotia gâteau na biso ezala goût na yango tozokende sikoyo kosangisa o ezali biloko na biso tokosala galette na biso na mokona lelo tozobana na farine o eza farine totie farine tokosala na biso ebele tozomona farine na biso totie kaka eza na 1 kg 624 de farine na biso tokosala lelo mais soki olingi pe osala ebele ya famille ezo dépendre na famille so boza bato ebele okosala pe paquet mobimba okosala pe ndamu ndenge olingi mais onga nazosala moko lelo yango oyo tokotia mungwa na tie de lutu ya mikie oyo de lutu ya mungwa lutu mibale ya baking powder o ezali nido totie 5 lutu ya mikie 5 lutu ya mikie o ezali sukal tokotia taba 15 lutu totie 15 lutu ya sukal ezo dépendre na ndenge yo lingeli ezala sukal o ezali sucre vanille na biso totie 3 paquets tozosangisa biloko na biso ensemble nyonso oyo totie nde touti kotanga wana tosangisa yango ensemble verre moko ya miliki tozokende kotia miliki verre moko ya miliki totie miliki na biso ezaka lokola ndenge ozolamba semoule donc esangana biloko nyonso tie na kati esangana na point oyo okoki pe komeka soki suka ndenge yo lingelaka soki ekoki te okoko bakisa donc na ndenge yo lingela so linga sukali makasi omeki et puis obakisi na ndenge na lingelaka na moni suka na nge ekoki boye eloko suka ezali manteca na soki nakotia manteca échauffer pendant 1 minute poko otiango ka ndenge esekangama baboule te il faut ezala eniangwama après wana nde osopi na kati ya galette na yo na sikoyo toniangoli manteca na biso tozokende kosopa ngo na kati ya ni biloko na biso tosangisa na kati ya farine oyo eza na biloko nyonso totiaki na place oyo ena na mutu mususu alinga kosala galette na ye atiaka maki mingai natiaka maki te nasalaka na modèle oyo nga nazolakisa bino oza na machine oyo ebalolaka bagato okotia na machine ekobalola pe mbangu mpenza par rapport à ndenge nga nazosalela mais oyo oboni eza na ndako tozosala ko faciliter mutu nyonso
oza la machine te okosa la galette. Na wana oto zotia mateka na biso zo sangana. Ndeka na zolo bandeka to saka semu. Ozo sangisango. Moni ndenge tozo sala wezo mona lokola yana mafuta ebele mete ezali pona e faciliter biso tango tozo tia na machine na biso ya galette ekangama te et puis epanzana te. Nango tozo ke kotia o ezali vanille tozo ke tia na kati pona le to bana kotia biloko to tia ki nido. To tia ki nido pona nini ezali po eboma masolo ya farine. Au moins des ablons musuta musozo lia oreko lia eloko ana me yozo ka eloko aliboso zo ka sola farine yango to tsaki nido po ezwa eboma guana elongo la solo wana ya farine siko to ke tsa vanille na biso yango yo mulai oya mukie to sopi na kati to zo ke lisusu ko balola ngo lisusu nyonso o ezali kaka po eboma sola farine. Là ozo lia ozo kasola farine ozo aka elenga galette. Mama landa ka ndenge na zo sala etape moko. O ezali vanille to tika amwani ni mokie lisusu vanille mosusu oyo po nyonso wana kaka ezo tia guna kati ya galette na biso. So toza na machine na biso machine ezali maboko na biso ndenge tosala na bamboka na biso ezala ka machine te donc okosala motane ezali na mbuma te eloko moko te bien vraiment ebaluki bien après tozoke ne kotiango na frigo ata pona 20 à 30 minutes evanda bukie. Tiango sikoyo na frigo. Tozoke ne kotiango na frigo na biso. Evanda 20 à 30 minutes. 30 minutes ekoki. Tozoke ne kobongisa siko o ezali galette na biso. Ante tato tie machine na biso ezozwa moto. Tozo bongisa ndenge o nga na lingelaka. Yana mutu musoko wiko tia na yo. Ozozwa na lutu ozotia mbala moko na forme ya galette na menga na linga ngo esala rondre na maboko avant na tia na machine yango nazozwa mwa ndambo ya manteka na zotia na maboko na ngai atia na maboko na ngai pona lena kosimba ekangama na maboko te. Nasisi kotia nde nasiko zwa ba mezi na ngai siko nazoke nisiko ko banda kotia ngo na machine. Mezi ya moto na biso totie eza na medium na day. Ona soko tie moto ya makasi lero ko banda ba moko ekozika. Yango totie na mezi moko ya mwa mukie po ebelisa ngo bien na kati. Yango tozoke fungula machine na biso. Oyo ezali eza manteka tozotia avant obanda kosala la machine pona ekanga ba galette te opakoli yango opakoli na machine bien
pona kotia galette na yo ekangama te. Et puis na likolo po yepe lisusu aomatela susu pe galette yango na fo kotia otiango mwa manteka ndenge nyangolaki yango ozopakola na likolo na yango tozozwa sikoyo galette na biso tozokende kotia ezamba nzaka mundele tozosalela yango mpona kolongola galette na biso po kokotia pe kangami poza na facilité kokotia pe okoti nzete na se po elongwa facile tozoke fungola galette na biso tomoni ke komi ready. Wow, ebeli pena kitoko yango moni tina tolobaki ya nzete poza toza na facilité ya kolongola ngo na sima tandenge beli kitoko tozokende kotia mususu la nyonso ozotia galette kobosana kotia mateka te to huile na nini awa mpona ekangama te. Tokomi na biso na suka pona galette na biso na mkona lelo na ransane na lobaki ke mutu mutaza na mezi oyo ali ko sala ngai na sali na mezi oyo yoko ko sala ndenge oyo bondi sa depa ya famille ndenge za munene ndenge yoko ko sala donga na mezi ronga na sala na mkona lelo pona nga ekoki no yango tozokende ko bongisa galette na biso poto présenter yango ndenge sala mama landa ko bosa na eloko moko te ndenge tokeili na moko landa okoyeba kosala yango eza pena facile pona kosala yango. Ok, na sisi ko sa galette nanga yango na bengi mwana nga bango bakolo biloko oyo o biso to za pena nango pena minute biso to mesana kota semul yango na bango baza pena batabiloko do mama ta mosali yango na kata ndako do yo bosa ke yo papa yo mama bango bakolo nango bawela yango na bengi mwana nga ayebisa nga ndenge na saleli galette soki pedeza bongo pena o ndenge bango balingela po mama pe olanda ka lokolo yango yango wana nazokende ko présenter eza galette nanga yango yo o to sali na saleli chocolat na tela to yebi yango eza na ba leader na ba Tesco ba bipai nyonso ezali okoko soma ngo facile Saint-Exupéry do yango nde na tie oyo ezomwa na likolo nazo pesa my daughter actually ayebisa ngo kokosanga te avant omeka introduce yo moko na ba viewer nanga bayeba yoza nani. Hey guys, it's T-Fans here. If you don't already know, I have my own YouTube channel which will appear on the screen right now and in the description box below. So don't forget to subscribe to my channel if you haven't already. I'm gonna give the honest, hardcore opinion because obviously I'm the meneur of the waffles. Okay. Right, so obviously Coco sangate, coco sate, le ba vérité. O tem que bom pode. O tem que bom pode. It's good. It's good. Collega oil for. Of course.
Of course. Ngamo pena mekanan. Maye biso côté semunde yo mo boso baka côté semunde to za makasi to ba pena guna ngo soke bela to ebela te. Me koto yo tozo meka ngamo pena meka. Moi que tu n'as pas besoin de tout cas pamba mais ce c'est moi mais c'est la catégorie na liaki. Et bien kitoko pena pona oliango. Mais pona ngai taka biloko asuka déjà moi passi pona olia ba biloko asuka. Biso mino mesana sibo to mo le ka ba bolobo ndezo mesana muno. Mais o suka le leki mingi tozo kokate do o isa ya biso te. Yango wana ni Take that. na o take yango. Okay, moni ba kolo nango ba su yango. Ko nango ba kenango. Nga tsega na luto apamba. Yango wana to comme na biso na suka émission na biso ba mama to bosana te. Là on solo baka to yekola kaka tozo lemba te na no so abikola mesila rate. O to yeba kite. To yeko na kata Alpha Kitchen. To zanto ko keno somba suso to esoma ba gato na shop te biso moto misala na kata ndako. Biso moto sana meziro bana ba olingela. Anga to comme na biso na suka o to l'exercice yika gato na biso. Moi lo mo ya mukene to ba tango nyonso me elingi pe na hotala elingi pe na kosala yango. Yango wana en tout cas ba mama bandeko nga nyonso bisika nyonso bozoni bobosa na te ko s'abonner. Tango na zo ba ke ko s'abonner. Bobosa na te bola ki botia ba commentaire na bino. Et dans ce pesa ba merci à mingi pa ndeko ngai mama Josiane. Mama Josiane moi ça papa Adolphe. En tout cas na pesi yo merci mingi na ba soutien na yo merci mingi na nyonso zo sala na ba comment na yo pe na mona en tout cas na zangi na maluba nzamba lola apambola yo. Sala tele ki na ngai Betty la patronne. Yaya Meka. Sala nanu yo kutu na ekilo motema passe po za kolo loboko. Donc Meka yaya oko sepela. Yango nazo pesa penda en tout cas ba merci ko si la tête on so ba stongo nazo yaya babish. Yango na pa ba petit Jojo. Sala bana eza pende lengi. Na ba Christmas oh donc to créer bozala kana kata Alpha Kitchen bo mona biloko belé oyo to kosala bana biso na Christmas oh zo sala ba miradi bango nyonso bango biloko bango balinga yango yo yebika biso ta to wela ba kwanga me bango bazala côté na bango ba keleke ko bosa na te yaya landaka lokolo yango makamala mo yumela ka teta ono soneto lobaka to suki na biso wana to mona na video ya mbala sima bye bye.